Bonjour la famille d'ici Kanaso Bozwami, c'est Grand Mopao. Bozomona Grand Mopao na madame nae bazali kaka makolo. Botala elenge. Amour a sa intérêt, si vous trouvez amour et un intérêt, botala. Baza vraiment na esengo na bango botala, baza makolo. Donc sport. Bossa la sport, rien à dire. Rien à dire, bango wana. Grand Mopao, azo silate, azaka la famille botala. Balanda Noël TV botala Grand Mopao. Ba grand musicien ya mboka na biso botala bango kuna baza makolo. Na madame azana bazaka bata makolo. Toujours inde. En tout cas, la famille botala. Mopao mokonzi. Makolo, toujours makolo. Sport ezalaka bien na santé, tozalaka te kaka na bavoiture, tozalaka na batrain, tozalaka na babus, tozalaka na bamétro te. Un peu de sport ezalaka bien, un peu de sport vraiment ezalaka santé bien. Koyeba pe te sindi zemi yango ezalaki ya solo te, parce que tozomona kuna zemi yango neti eza nango pe te. Donc c'est que ezalaki nango zemi te, ezalaka kolia kaka liaki ebele yango tomonaki libumu evimbaki neti zemi. Donc tozomona kuna na photo botala bien, la famille botala bien. Donc c'est que ezali nango zemi te, ezalaka kaka nzoto po moto na moto nzambe apesaka ye ndenge na ye okomona libumu neti aza na zemi orke zemi te. Botala ye kuna, botala sindi bien, botala bien tokotya flèche po tolakisa ngo. Me eza nango zemi te, bazosala bango sport na bango makolo. Boyoka ye moko sport azoloba ye moko star ya mboka na biso, Grand Mopao alakisaki nzela. Donc rien à dire, baza makolo sport azolakisa bino ke ata bozosala musique ya ndenge nini fu sport ezanga te na santé, sport ezanga te na nzoto, bamiskle ifu ebouge po kotikala vraiment na position vraiment ya malamu. Yango azokolakisa botala Mopao makolo. Bolanda ye makolo. Un peu de sport, bachroniqueuse bosala basport, bamusicien sport. Donc bacongolais sport eza bien pour la santé na biso, pour na nzoto na biso. Soko le kofandaka na bilei kana kati ya nzoto bongo te esalaka malade. Donc sport esalaka bien na nzoto. Makolo bolanda makolo. Toujours inde. Makolo. Toujours inde. Makolo. Toujours inde. Makolo. Tuko seksangai Mopao makolo. Toujours inde. Makolo. Toujours inde. Makolo. Je dire wana Grand Mopao na madame na ye kuna na droite na ye bazali makolo. Azolakisa songa nzila, lakisa nzela bango nyonso balanda. Donc pasola nzela makolo balanda pe exemple. Makolo songa nzila, c'est Mopao avec madame. Confirmé, rien à cacher encore. C'est confirmé, madame Cindy avec Grand Mopao numéro 1. Bango wana makolo. Toujours inde.
Ah, Toujours inde. makolo. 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 Soko boy osali mokili na yo, mokili ezali ya Nzambe. Soko boy sala mokili na yo. Toujours inde. Eza bongo. C'est Cindy maintenant. Yende muta simbi mopao. Yende muta zana droite mopao. Yende muta zo kipe mopao. Donc, maintenant, c'est ezali temps na e. Temps ya Cindy le cœur. Toujours inde makolo. Makolo. C'est ça. Makolo. Sport, un peu de sport, ça fait du bien. Un peu de sport, vraiment. Toujours inde. Ça fait du bien, vraiment. Makolo. Grand mopao, makolo. Makolo. Toujours inde. Wow. Makolo. C'est bien. Bolinga sport ezalaka bien pour la santé bandeko. Tozala te kaka tofandi kaka toleka kaka musala ndaku. Un peu de sport, ça fait bien. En tout cas, botala, ça fait du bien. Toujours inde makolo. Tozala kaka te oyaka na mutuka nkri. O démarrer kaka musala ozonga kaka na makolo kaka ozotambola te kaka na voiture et tout. Non. Sport esalaka bien. Alors, Toujours inde. c'est mon pao. Makolo. Wana kuna na nsima soki aza nani mpe azokodeklare susu eloko. Congolais, Congolais mutu botambola makolo. Mpo alobi makolo. Yo ozodeklare bokota voiture ou quoi? Makolo. Toujours inde. Makolo. Bomoni secret ya mopao. Yango bozomona azotenir sport, azotenir kaka, azozonga kaka eza sport. Sport ezongisaka mutu na physique. Sport ezongisaka mutu azokozonga kaka mwana moke. Yango bozomona mopao azonuna, azokoma mokolo. Mais physique na ye aza kaka na physique kaka, azozonga kaka makasi. Donc eza mpona sport. Sport esalaka bien na nzoto, sport ezalaka oza na énergie, sport esalaka ba muscle bien, sport esalaka te ke ozotombe malade, sport esalaka bien na kati ya nzoto. Vraiment la famille esalaka bien. Yango bozomona mopao aza kaka na physique ezali mpona sport, azokozonga kaka makasi mpona sport. Sport ezalaka bien. Ata bambula epusani du fait ke ozosala sport, ozokozonga kaka. Donc mpona malade eyela wana nzoto, maladi songolo o makolo o boye o mukongo o boye otu koyoka yango mpenza te parce que oza na physique, ozosala basport ezogarde toujours en forme. Esalaka bien. Ok mopao, nazotika yo. Bye bye mopao. Toujours inde. Makolo.